Bonjour, bonsoir, Nababone Nyos Amoura de la presse télévision. Bonsoir, Nabino Nyos Bato Boza branché, scotché, Namoura de la presse télévision. Bokota. Au côté, au commenter, au partager, au liker, au s'abonner, et au sala bien. Donc voilà, Bokota déjà, Bokota Bolam Sabato Balali Balamuka. Bolam Sabato Balali Balamuka Boye Sabango. Toye, R rendez-vous au Toloba qui est coquille. Au service du bon goût toujours. Donc voilà, Bokoti Sabapa Junior so Awa, Bokoti Sabachen Junior so Awa, Bazotan Yako Yoka, Bazotan Yako Kangamakamba, Bazotan Yako capté. Parce que tout ça vraiment la matière. Toi, on attend à vider ba vase quand on est dans l'obaka toujours. Toi, on attend à vider ba vase quand on est dans continuer toujours koloba. Donc voilà sur cette affaire. En tout cas, bobanga na binote. Nyoso ezan kuku et bimanon en poissa. Dans l'affaire où bobanga na binote nyoso e bombama et bimanango. Donc vous en avez très à l'aise, vous la rapongia bien, vous mais la bama ibo kizamite manabino mite manabino zanango pio parce que ngai na yaka na défense pas mbaté. Donc nazaravana bima na télévision na yako sala bras de fer. Na lingana za la rassurer que na lo bamakam o eza vrai. Na obima na fausse information té na ko piko bimate pour na nuire na bato. Donc voilà na toujours na ba défense makam o eza bien. Na toujours na ba défense makam o eza naître. Donc voilà. Au côté s'abonner, au partager, au liker, au commenter, car donc voilà, so kitoko lingana ya solo, alléluia, toko mona kembo na ya we. Ma bibi na sabino, ma bibi za makasi, batu ba rouler la affaire oyo. Ma bibi njoto ma lili, ma kambo eza tellement épelé, péché ébélé na affaire oyo yango. Monique Batumsu bazo banga koya ko bima Batumsusu bazo le kaneba intermédiaire kaka donc voilà. Oh non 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 jamais ne passera. La parole de YouTube jamais ne passera. Non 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 jamais ne passera. Ouh! La vérité sur YouTube jamais ne passera. Aussi tu es sorcier, c'est toi qui passeras. Mais la parole de YouTube jamais ne passera. Non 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 jamais ne passera. Et oh, la parole de YouTube jamais ne passera. Aussi tu es sorcier, c'est toi qui passeras. Mais ici à YouTube, on va parler que la vérité. Non, non. Dans la zone, yo zo kota, zo partager, zo commenter, zo liker. Botia langa surtout ming ba like belé pour boter la vidéo zo kata pour botia ba like mike. Bota ndeti lobby ba signaler ki vidéo ba me bimi supprimer parce que ba like ezaki mike. Bozaki plus de 4000 personnes en ligne mais ba like ezaki bien té. Donc voilà, ce qui vidéo ezana ba like belé ata ba signaler yango ezala vraiment moi pas si pour ezala supprimer parce que il continue d'avoir avertissement toyer ba ko régler vidéo comme il faut. Oh mais c'est pas njoué yaka oyokawa ma vérité na yo fanda ozwa kiti non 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 jamais ne passera. Et oh la parole de YouTube jamais ne passera. Bo bengel nga mais c'est pas njou azwa kiti afanda. Bo bengel nga pe Angelica Madelena o ba kosi na ba faux ba preuve o ba kosi na ba page belo ba tinde la zoto da tolo na 7 page ya lukuta soit kiti na yo ofanda ofungola matoi oyoka madame Angelica obengelinga mese panzu mese subasma azwa kiti afanda ayoka azwa kiti afanda ayoka toana pièce contre pièce mais c'est panzu tu es trop agité. Tu es trop agité. Yo zo mona teke depuis makambo e bandi, moi sinon na lobé lo monte. Depuis affaire au nyonso bandi ba monsieur ezo kite mate zonge keye baluki boakami lamuki. Ta femme jusqu'à présent, elle n'a rien parlé. Elle est maîtrisée. Azana maîtrise ma casse. A lobé loko mort dans nous. Mais yo, osa trop agité, osa ka obwaki a ok a ozongi. Bande ko la fille on a tié
na fond d'écran bozo mona wana soi-disant ndeko o babengisaki aboyi ko divorcer ye wana mwasaki nchudi ya Monsieur Panju o bapesaki mukanda na ambassade française soi-disant la femme légitime de Monsieur Panju. Alors Monsieur Panju batu nyonso baolanda oyo na internet, batu nyonso baolanda oyo par-ci par-là, monde entier. Toi na bazobate, et puis il faut savoir quelque chose que vous traitez à faire pena bazobate. Aux autres traiter à faire na batamaye le pe ba na kati. Toi tu penses que soko yaki koko sa grâce, oko sa monde entier baolanda biso. Toi tu penses que soko yaki koko sa grâce, oko sa ambassade français, oko sa l'état congolaise. Question qu'on s'est posée en Wana. Tu peux factifier, nyonso factifier wana, oh ba preuve ya célibat, oh ba preuve ya boye, oh ba carte de service, oh ba boye. Tu peux factifier. Est-ce que l'État congolais ou ambassade français yoko kose yango? Tu es sûr? Okosi batuna ba live. Est-ce que kokosa biloko wana mibalenga na tangi? Place okoya na mbeba yango wana. Bato ba yo kote la yo. Est-ce que Monsieur Panju ayebisi bino vraiment vérité? Parce que tinga na yo loba boy nga na zobate nga na koyo fanda na télévision te pona ko loba likambo oyo ka pona sentiment ba view nga na sala biloko wana te. Quand je me rassure ya koleka na télévision pour parler des choses, c'est-à-dire nazo maîtriser bien la situation, na maîtriser la situation très bien. Donc nde na loba boy na za na situation nyonso na maboko yango nazo loba, et puis naza sûr na makambo nyonso na loba. Mais bato bazo kote la Monsieur Panju mawana bino po ba opesa bino information lukuta bino pe bondi maboya ko sala ngo ba live bozo leka boloba. Voilà, c'est très bien. Mais à la suite fin ya likambo ndeko kata likambo nyonso zo leka na lobi des choses. Bokosi mokili, bokosi bato ba olanda biso. Ambassade française boko sangote, l'État congolais pe boko sangote. Ha! Oh lika musomo botie la ngano ba like avant de développer histoire, avant de développer matière au service du bon goût, au koto simbi moi jus moi champagne, au simbi kuna moi verre à maille ma lili, au tie moi nguba moi popcorn, au buku ta moi mukepo na yoka matière au service du bon goût. Biso lingara na biso poe poto pesa matière. Mais c'est pas Panju sur ton affaire na yo eza yo sous na gracité pour ton information. Affaire comme qu'on traité entre les deux familles et puis na l'état. Ce qui yo zo ya ko sta ba bras de fer à lukuta ko ya ko lobake non, je suis en bon terme avec grâce, je suis boy kin pour ton information. Affaire au ezasu ya yo na gracité bo régler mo sou binomi balete. Bo régler so affaire au binomi balete, bo régler on na ba famille, bo ko régler on na l'état. Est-ce que au fond la mato ino zo kanga? Est-ce que zu kiti ofandi? Ozu kiti na ofandi. Zo kiti bo tiele ata double kiti, ata triple kiti pour yo piquer crise na tension. Bo tiele ya fanda. Affaire oyo ezali su ya binomi balé na gracité. Ezali su ya binomi balete et comme makambo ba famille za na kati et comme makambo na l'état pe eza na kati. Mais c'est pas nzu to moni yo bimiseli biso ba preuve, ba carte de service, ba nini oza makasi na ko beta biloko wana ya ko factifier oza makasi côté wana. Bato ba ndimeli yo wana po ba yebi yo po ba fana na te ba yebi comportement na yo te. Nga comme j'insiste parce que je sais oyo zo sala. Oyela biso nanu preuve ya lukuto yo ko lakisa l'état na biso po ba légaliser mariage civil na yo. Ezala légaliser que ambassade na bino autorisé yo oya ko bala. Mais c'est pas nju ana faire na bazo bate. Nga na yo kelo ma on a place lu komi kiti ça. Yozo yaka na oka au quotidien réunion kuna ou enregistré au bim sur internet. Après koloba non on a tous en bon terme na grâce. Yo en bon terme na grâce. Tu es sûr? Tu es sûr, j'insiste et je répète. Est-ce que tu es sûr? Oui, que les Camerounais comme boye, ndenge zeli le boye. Yo boye grâce te, grâce mta boye. Est-ce que yebite?
grâce à bloquer partout. Est-ce que yebite ou yebite? Dieu la grâce vous solo là. Si réellement vous êtes en bon terme vous solo là, obimi c'est une réunion familiale. Obimi c'est une audio obimi vous êtes la grâce. Si réellement vous êtes en bon terme. Parce que nous affaire au muto obimazo bazate. Em tu boka sangane na oloba boye mure yo soni obimazo ba. Oh, ngana zoba te na ibi ma oloba na bon matin. Na yebi de quoi je suis en train de parler. Na yebi de quoi on ngana zo traiter, na yebi makamu nyonso ngana zo traiter. Na yebi nyonso ngana zo loba pour l'instant. Ngape na zoba te. Mais c'est pas ndio yo zo samba na ba audio, zo samba na ba biloko. Ezo bimiso ridicule. Ngaku nazo sambi la pela njambe obimisaka nyonso yo za nango po faire tomber yo ekokwesa o même na justice même na l'état na bino même na mairie na bino française ekokwesa o même na ambassade to ba ko inviter yo ekokwesa yo c'est bien bon yo samba na ndongo zo samba parce que apparemment ba ba mona ba tamayele o mayele alors ba français très bien ba s'exprimer en français makasi ko lo ba français ningo lo ba te ko sa mayele faut ba action zo poser lobi nango eko créer le nini makambo zo sala ekokwesa yo to ekotombola yo. Point d'interrogation. To lali to la muki to moni réunion familiale ekoti YouTube. Ekoti YouTube. Réunion na bomoni elekaki depuis samedi passé série makambo ebandi na ebandeli. Oboyoki ba audio na nyonso epimi. Depuis makambo ebandi na ebandeli, réunion elekaki depuis samedi passé. Et ça réunion à l'obité, il y a hier, il y a avant-hier, il y a l'obité, mais depuis samedi passé, la semaine passée. Réunion à Salama et Bongo. Mais c'est pas un jolo ko qui te fandi. Bino bato nyo so bo côté là yé. Angelica, Sarah Libundu, boko melaye, pour Hollanda direct, on a vu mais c'est pas un jolo courant direct, on Hollanda très bien. Boye bisaye, abim bino ba audio o yazo solana grâce. Que ba o traiter les cambo oyo à l'amiable. Abim se abino ba conversation o yazo solana grâce. Que ba so traiter les cambo oyo à l'amiable. Abim sa audio ya maman ya grâce, ndenge maman grâce accepté ba traiter les cambo à l'amiable. Abim sa ba conversation ya maman ya grâce, ndenge maman ya grâce andimi ba traiter les cambo oyo à l'amiable. Mais c'est pas tout. Pour ton information, ta femme, elle est prête à tout. Je t'informe et j'insiste. Place Union Sobokoma, elle est prête à tout. Je répète, répète. Elle est prête à tout. Yonaye, boana contrat monté au beau signé que bozong salibala. Yonaye, boana contrat monté au beau signé que bo fanda bozong sa masolo nyonso bien, jamais. Bo solo la te pour ton information, que grâce c'est ta femme, c'est ta boye, c'est ta boye, c'est ta boye, c'est des boye, c'est des boye. Pour ton information, na pesio des défis. Pour so bim sa nyon so so bomelo te nyon so bim sa internet. Bimi c'est la conversation ya na grâce ni boyo kani, ndenge yo assurer ko zo ya kin dimanche pour bo traiter ma réunion à l'amiable et les audios. J'insiste et je répète et les audios. Mais c'est pas nous. Biso doit ba zo bateti to le kana télévision to zolo ba biso doit batama bo matin pe bat ba na biso ba batama bo matin yonde omoni makambo yo sali ekwesi yo komi ko luko ko ya robongisa parce que on se sentir que comme humilié on se sentir que sali sous na puité on se sentir que na moi ça ngwa bande ko koto lo bande ko couvrir yo à livrer na maboko ya YouTube. On sentir que moi ça livrer na maboko ba YouTuber na ba YouTubeuse on ça livrer na maboko ya YouTuber. Mais c'est pas ndu, au lobby ozoya dimanche. Dimanche on va offendre la wap. Oyo so anana ni dimanche. Pour ton information, ba porto plainte na Kinshasa. Je t'informe. Ba porto plainte na Kinshasa. Au komi bipolaire le quoi Niki Menga. Ozo mi retrouver les sous-soutés. Ozo mi retrouver les sous-soutés. Au moni hein. Oyaki okanisa bato ba kopesa grâce tor et okomisa moi si mabe okwese na YouTube mais likambo ngo monika mbamo balukelo na YouTube mbamo mutu nyosa balukeli yo omi sentir mbamo ba pete ozaki nango ba dégrader yo ba kitisi yo ba pete oza suna pete morote omi moniko tikale sans valeur sans pete yango lingo ya o se reprocher lingo ya mais c'est trop tard. Ceux qui vont traiter qui comme na binoto bo swanaki biso to yebaki te bo panzani na ba famille kuna biso to yebaki te bolinga boza na 1000 moyens ya ko traiter ngo likambo YouTube mobimbe telemi YouTube mezo tala bino bo na lumière bo yo traiter ngo na huis clos
Toi, tu penses que votre traitant a huis clos, vous avez déjà médiatisé. Et l'eau que bombe mais ça été. Oh, votre traitant on a huis clos et ça l'a médiatisé. Oh, votre traitant entre des familles, biso toroye, baba youtubeur, na ba youtubeur toroye, ba pour que ça l'a médiatisé, les caméras ça y a bombe ma ah ezate. Il faut expliquer mon qu'il est clair que grâce à Boyo, grâce à l'objet, plus jamais na vie na elle sous-souté, bo kabo na kimia au signer lettre de divorce style. Tika na kinchudi na yo ya ndeko na yo oyo kene ko bala. Mais siko ali oyo kene na makambo tellement me maki on likolo. Famille bazoba ezala suna mokilo te famille morote erotika la batala ndengo yo emilie mwana na bango ndengo yo koloba ba bêtise na koma mwana na bango en tout cas famille bongo na mokilo ezala lisusu te. Pour ton information loko yo bezo ya dimanche bienvenue à Kinshasa ba okanga yo monsieur Brian oko dédommager grâce là je t'informe ba fundi au moins yo ba fundo na ambassade de France. Yo bala déjà oyo ko bala lisu na Kinshasa donc les escroquerie oyo sali oso bala après yo ko bala deuxième fois oyo ko kosa mwasi ke oko memaye na poto oko kotisa ba dossier d'ambassade aussi longtemps yo yebi ke na ambassade na bino za reconnu marié oyo ko sala makambo ya Kinshasa pona ko escroquer ba fia Kinshasa au moins place au coin na mbeba awa so yekin ba plainte no ça déjà ne t'inquiète pas biso to saka devant comme ces informations. Donc ça ka devoir repartager information ça la partager ba tu la informer devoir obiso to sala yango wana devoir obiso to sala yango wana pour ton information oya osamba na Kinshasa ndenge yo kosi l'état congolais ya komemela bango ba faux papier ya célibat ya komemela bango ba faux papier au ambassade na bino epesi o accord ya ko bala congolaise or que yo yebi ke za bongo te au falsifier ba papier à lukuta pour na koya ko mema a na l'état ya koya ko présenter les biso na l'état ke oyo ko bala l'état na biso e lukayo ozala détenu na l'état ba simba yo bimisa biso ba preuve solo pour yo kosa na l'état na biso nyonso eza na en cours ya justice. Likambo yo kase o traitant yo na grâce te ba famille c'est elemi famille mo ekute kolinga ba sakana mwana bango famille moko te ekolinga ba pota mwana bango buzoba famille nyonso ata ezana position te famille nyonso ata ba pauvre mais c'est comme ndeti na likambo boye o mokili mobibezo mona famille nyonso ko se battre famille nyonso ko telema po ba ya ko expliquer mokili ba ya ko lakisa makambo bo traitant sur la gracité ça sur le camp traité na gracité comme le camp traité entre deux familles et l'état na ambassade na bino. Bienvenue à Kinshasa yaka bosamba na mwasi comme ça yo prouver mwasi le contraire na makamunyo so mais c'est pas nju obimise biso papier à célibat oyo pesi ba poster et c'est nenini obali ndeko na nenini mi poser ba question na bino bato bosa ba mission bozo ata ko sala analyse ba bimise bino papier wana abali ndeko na neni ni papier nese ya neni abimisa biso papier ambassade oyo ya accordé ko ya ko bala congolaise na Kinshasa abimisa biso papier ya ambassade ya bango kuna oyo ya accordé ye oyo ezo représenter que grâce à ça abali aza reconnu que ndenga sana abali un français abimisa bino papier wana oyo ambassade endimi et signé qui accord que monsieur Brian on te libère ya kokino bala une congolaise. Autre état faire na baso bate autre état faire na batamayele soki olingi bobongisa na grâce yaka na kimia papa yaka na kimia biso pe to kitisa mandoki na se po ezali kama bato amona na mitakala to tshana biso mandoki na se zaka soki bongi biso pe to bongi si so pe baby biso pe to baby si biso rôle to jouer ka yango ne bongi to bongi si biso nyonso et baby biso pe to baby si nyonso. Et ça bongo, le choix est clair. Choix pesa ngo clair. Atali kamwe kweli le kuna ngana okote la peka grâce pour choix ezala ngo clair. Ngana yebi yote mais c'est pas nju. Ba présentant yo pas grâce. Ce qui grâce à lui que non. Bon ngana yo sa dina yo ba tsani liko nango. Ka non ya grâce yango ngapena na bakisi. Yo o chama kono dimanche na Kinshasa, tu es sûr? Au solo la na grâce tu es sûr bimisi la biso ba audio oyo solo la grâce toi na besoin to yo kayango beaucoup tout déjà makamba famille ou ba famille solo entre deux familles bimisi bon elo ni nezanga yo bimisi biso oyo solo na mwasi nao bimisi la biso to yo ka mais c'est Brian
On a besoin de preuves. On a besoin de savoir. On a besoin de tout écouter sauf rien. Parce que tu as atteint un koyoka nyonso, tu as atteint un yoro ça va te baola na bisote. Bato pe baondi mama kambo ezan dire bato musu parama na bapoto mbokena bozo batin recontinuer ba classité. Pour na loi poto makamnya so brain na zo loba art. Et ça c'est archi faux. Nyonso c'est faux. Il y a solo les atteignements c'est ça le kuta, ils a falsifié. Non, comment on appelle Nasuka Awa live. Yene mna rokoti ça ko expliquer bino nyonso. Ndeko Patrick. Yene mtu to clôturer na live a ko expliquer biso nyonso sur l'état français na marabu nyonso au Brian na sali et puis pour ton information bande quoi grâce pena ba telemi. Na bato balandaka grâce ba fanatique ne ba telemi o ba funda okuna na l'état na bino kuna. O ba funda okuna na immigration na bino kuna. Na makambo yo sali. Soi-disant, ta sœur a beau être divorcée. Bon, on a entre parenthèses pour ça, ma ramena bakin tu diboye bani. Du fait déjà, oyo kosa na no l'état na bino, que obala mwasi na kini na Congo na bino, que obala mwasi. Mwasi nga sa ndekono déjà ezai. Mama na ngai, wala ba avocat fo ba ya ko betela ngai yango. Ba avocat fo ba ya ko loba, soki ezaka nini, ba article na ba fo ba ya ko loba. Oyebi que ça osa ya une infraction makasi. Ozoko ça que c'est archi faut que yoko o tika ko bala ndeko na hotel. Oh monsieur. Ah, yo bongo. Bonyo zo ignorer mukili boy. Makambo yo zo lo ba yo yebi ki ba préfezali ozo ya kokosa. Boso kosi mukili l'état na bino kokosa ngo, immigration na bino kuna na ambassade na bino yo kokosa ngo. Pour ton information, ba porter plainte même na ambassade na bino, o ya ko loba. Il faut loba très bien. Yo faut samba. Yo faut ko expliquer biso. Yo so bala kinde kona yo ko bala suna Kinshasa. C'est quoi ton problème monsieur? Boule no esa kinini. Ngana na ka messagère na un messager ka message. Non pesa ka information. Non pesa ka information pour même ba fani ya grâce au bana poto baza prêt à porter plainte na ambassade na bino kuna ba osala ngo déjà ba dossier nyonso en cours. Ba dossier nyonso en cours yo so kanisi o retraiter likambo yo moko na grâce té papa ko ya okosa ba tuté ke ngana grâce c'est ma femme on a un bon terme tozo solo là tozo sala boye té monsieur. Et puis quand on compte ça té entourage à grâce entourage moi ya grâce té et o ko trahir so ko yo ko loba makamté. Tolobaki déjà so kozana makambo entourage à grâce lobela yo pona grâce bimi sa papa koya ko pamba na sete entourage à grâce mutete ki eto sale ki boye sala ki bozaki na besoin libale kufa te ko kose l'entourage makambo te soki oyebi ko yo sala makambo oyo entourage à grâce loba pona grâce bimi sa to na moment tozo bomba so elorote famille na okutu na famille moi sino yo zo enregistrer zo bimi sa bo ya entourage kutu eza famille na yo te ozo bimi sa te po anini bimi sa. Et puis pour ton information, grâce à l'oba qui peut zonga, d'ailleurs, écoute pas zonga na yote pour ton information, so limba kamonyo c'est ça et qui na se, to tia na se, yo fo bimisa kama kabonyo so yo loba que ça na ngoro bimisa. Bimisa la bisu yango. Bimisa la bisu ba prévision so entourage à grâce et komelo pour na grâce, bimisa. Bimisa la bisu makamonyo so entourage à grâce et que no ko bomba grâce pas na yo bimisa, on a tozana a besoin nango. Tout ça vraiment la besoin nango pour otika mokili na suspense dès que entourage à grâce ça la qui boy sans preuve et yo faut bimisa so ba preuve wana et quoi ko ça va tout que en bon terme maintenant grâce aussi longtemps que grâce à bloquer partout aux na place mo aux de la grâce était aux benga tongo midi pourquoi oluka place ko so na grâce aux zoate bon je ko ça va na télévision que yo so na grâce aux so na grâce place ni no yo so na grâce messieurs. Arrête. Aux en affaires na bazobate, aux en affaires pe na bambwa na yote, yo kanisa ki musu oya ko sakani la grâce mais cette fois-ci non, famille telemi. Cette fois-ci non, famille mo ko linga buzo ba boité. Cette fois-ci non, famille mo ko ndima makambo te ndima bêtise te, famille mo ko te ko tolérer makama boy jamais. Ba famille nyo se zé à côté lema. Ba famille nyo se zé à côté lema pour ton information, ba famille nyo se ko loba. Soko ya dimanche, bienvenue au Congo, Soko Yamba yo, bienvenue à Congo, bienvenue à Kinshasa.
Kinshasa koyamba yo maboko polele. Mais okoya kosamba na leta ndenge yo kosi leta na biso. Ya komemela bango ba papier ya lokuta oyo France endimo autorisé oyo kobala. Omemela biso ba preuve oyo France endimaki oyo kobala mwasi na Kinshasa. Yo koya kokosa leta na biso te. Okoya kokosa leta na biso te. Leta ezoluka oba porte plainte déjà. Plainte eza. Wana plainte na ole papa. Yaka na o bienvenue. Bienvenue na Kinshasa, mboka bana la bana, mboka leo, Kinshasa leo. Bienvenue. Wana na problème te, mais yo yela biso ka ba vrai papier. Oya o factifier te. Pour même l'ambassade na bino ba oza déjà au courant makambo. Pour ba ke funda ti na ambassade, faut ambassade bimsela biso ba preuve o ba ba signaki. Faut ambassade bimsela biso autorisation et pesa que yo ko bala na Kinshasa. Pour ambassade bino yebi que yo za déjà marié, après yo ko sa Kinshasa awa o yo ko bala sous moi c'est msusu. Alors, où allons-nous? Où allons-nous? Où allons-nous? Papa, Charles Luka, quand on traite les camoutons internet, tu dois toujours les carabas direct qui boyo boyete. Oso baby ça qui déjà so sopa qui maïma et c'est sopa naki. Soko lingi bo kabwana kinya Luka ka chano pe bo kabwa na bino mais ko ko sa te ko inventé et le réseau pe sa sous famille kanda ya ngwana ndi ko zo lo ba ke toza en bon terme toza boy yo ça non na makaba minene bo après famille yango ba sundolo le bango su ba tikelo su mwana bango ya ko boma ele susu ke to ça en bon terme na makaba bela minene ile kena na internet famille ngo su tikeli yo susu mwana bango ale bo o tumbe sumbeka muto akocha ki yo lo ba mwana na télévision akocho bien te et puis muto o aza sima ya makambo yo tindela ba audio pour a publier ça le quoi yo yebi le côté yebi c'est en côté la miniature. Yebisa mama wana ozapi oyo yo tindela ba audio ba tindela ba Angelica a kota na miniature Angelica obane ko yako loba mingi likona ngoza kino wape na contact na monsieur Brian te audio na tindelio to suki wapi yo kutumto kote liyo obimisi be energie na yo nyonso ubimisi ba pema na yo lelo na live apesi mutu musu importance aleki na live anani ya kubuka Sara yo mutu kote le tengo midi pokwa e olamka na 8h live olamka na 6h na 5h na 4h live na 2h 3h live na place apesi exclusivité akiko pesa na ye mutu afana na ekima kangi maboko Sara azo exclusivité likona moto saindeni tangu to lobaki kabenga ki Karine bino so lobaki c'est faux pour ça la live o lukuta bon pas Sarah se retrouver ndeni muto azana besoin makamuto tia la sio le calculation na ba live o se retrouver na live à Sarah ndeni Sarah o afinga mwasi na yo pomo mona kaka ke Messi le messier aza bipolaire mais c'est sous-bassement za bipolaire degré que Sarah finga grâce pas continuer ko finga et ko dénigrer ti lelo aleki kana live à Sarah ta kuto l'équipe pour na ko soigner que c'est ma femme c'est boy grâce à ça contente na nango grâce à ça content ndenge yo leki na live agra ya Sarah Soubasma Sarah Kubuka grâce à ça content place au bominde sous makambu bien ngwana place au pelisi sous moto famille sous siliki sous makasi nde ngwana mais c'est panju à la barre à Kinshasa pas au selo na l'état congolaise à la barre na koti s'appelle papa na biso Patrick Bozoye Boyokaye hier a éclairci biso makambu nyonso na ba faux document mais c'est prêt na yo tinde la ba Angelica ya ba papier de service ya ba nina célibat nyonso et tout ya le couteau ya keko falsifié ya la biso date oyo balaki ndeko na yo na date ya papier oyo bimse tu ya célibat wana ils ont correspondre même pas na makambo yo zoloba allez mais c'est Patrick à la barre explique-nous ba internet nyonso ba yoka balanda bazo makambu na bango toyoka monsieur Patrick à suivre. Alors, bonsoir, Moura. C'est Patrick Navon en France. Hein? Bon, Navon en France, Nazali, na retraite, j'étais assistant social en France. Nango yeb sapo makambo lukuta ya mesempanzo. Premièrement, tous les documents qu'il a présentés hier, na mona kiango, oyo soi-disant, azali, à l'accès à carte professionnelle. Un, à ça la kalsoute, balongola na mairie, à ça la soute na mairie ya Montelleri, à ça la soute na mairie ya Montelleri, si balongola ye. Et puis tous ces documents là, ce sont des anciens documents. Ce qu'on a France et comment au salana privé,
Au salana l'État, bakoma na ba carte professionnelle magnétique. Magnétique. Panzou a présenté biso carte magnétique par Salaka. À ce que je sache, pour te voir na yawa, à Salakati. À Salakati. Voilà premier point. Deuxième point. Nayeb Sayo. Batike na ya voyagaka wana. Panzou il est na babato to benga ka biso bescro. Donc atilisaka ba carte ya crédit volé à son ticket na en ligne na internet. Donc so ba utiliser ba carte wana les resomba ba ligne ba ticket soki nkolo la carte a remarqué que to ba bendi mbogo to a remarqué que carte n'est pas volée azo nkolo la carte a ko la déposition a bloqué carte ne to a sali opposition. Ce qui t'est arrivé à toi Moura. Oyem c'est que biso le solo que bon que na grâce na Dubaï au moni mais c'est pas un kilo ticket nani. C'est ça la réalité. Les bino momo na kaye o ayena kisasa atizaka Ethiopie Airlines pourquoi? Parce que le système là bango il y a comptabilité na contentieux est faible par rapport à Air France de grandes compagnies. Babylon ya sala na ko sala ngo jamais na ba Air France pour système bango ezali verrouillé. Voilà deuxième chose. Pense à Zaliwana, il ne travaille pas. Il ne travaille pas. Au moins, impression de pesa binokuna, impression de pesa kuna, et à l'impression qu'il y a dans le bon côté. Donc, pense à Tilzaka, tous les organismes à crédit, on va faire crédit sur Internet. À Zoa Banyongo et Belé. Alors, c'est plus facile en France. Il suffit dans le Mukanda Nayo. Il suffit. Oza na mukandano oza to na musala auto na eza ba tricage aza akosa ba fausse identité professionnelle azo ba crédit na ba organisme belé ya crédit yana zo mbongo d'où vous référez na kamande kune balobaki sonani aza ba nyongo belawa impression so pesa kuna bino c'est un intellectuel mais non c'est un gamin. C'est un gamin de rien du tout. Français, on a koloba. Ils ont tinaté. Ils ont tinaté. Bah, n'a besoin de bah, botamiawa. Donc, le français, lui, a impressionné bino. Comme vous voyez, bah, droit ya awate. Il y a un kosa bino. Il ne travaille pas ici. Il ne travaille pas. Pas dans la poto, la France a travaillé à côté. Sur un lobby, qui est auto-entrepreneur. Auto-entrepreneur, l'accini. Donc, dans la société, naïe. Ngana kosenga ye kosanga na direct na ye kosanga na conférence na ye a présenter nga numéro ya siré na ye na lobi siré c'est SIRET a présenter nga numéro siré moi je vais vérifier na vérifier ngo a présenter nga numéro siré na ye à ce que je sache à ça la raté ba mbongo wana les ba source belé. Et puis, troisièmement, si vous rentrez, Azali membre, il y a officine Grand Orient de France. Et ça, il y a franc-maçonnerie. Ce qui est tombé, nous avons représenté un citoyen, il est dedans. On le voit bien. Nous avons mis Bakayoko, Batebele, Bazomona Mona Katkuna. Aza dedans. Ozomona. Donc, pour moi, dans la mission, sur grâce, pour vérifier qu'il a sauté. Il fallait vérifier l'entourage. C'est connu. C'est connu à Balabalawa. Il ne fait que ça. Qu'on se croque batou. Omoni. Biloko salawana. So grâce à Ndimi Kozongelaye. Aïe Baké, Louane les approche. Il vient chercher quelque chose dans la grâce. C'est pas en vain. C'est pas en vain, Makamazo Salawana. On a raison, Kosabino, on a une députation. Députation, ni no sala. Députation, ni no sala. Et puis, il faut vérifier. Il faut vérifier. Document nini. À se présenter Kinango, dans la commune, sur la commune, pour abattre la grâce. Parce que normalement, quand tu es étranger, il faut pas s'engager. La commune, sur la Congo, il faut pas s'engager certificat, il y a célibat. Document, l'erreur bala kuna ça bala azala leki na bala document ni na présenter kibino et ça y a qui na passeport français ou bien à présenter un passeport congolais à Brazza
Bon, vérifier. Ah, Moutoumoko. Si moi j'étais à Kin, je porte plainte na procureur de la République. À cause de document faux, na Kinshasa. Pour abalawa. Azana droite, quand ça document il y a non célibat, cette phrase de non célibat pour abaler la grâce. Donc document on a constaté que c'est faux. Bah vérifier en gros, ce qui y a constaté de document il y a non célibat. Il y a mariage au Abalawa, en France. Donc tout ce qu'ils vous racontent là, ce sont des sottises. Nana Lingi, là vous en avez na live na yo, quand ils sont en conférence avec un Panzula. Parce qu'on salit, na biso tengana balabal, basa mikolo, awa, na botami na Paris, baza ba cadre awa. Bazaba cadre, ils ont impressionné Bino. Et puis, moi, je prends maintenant ces études. Ces études, il a fait un DIT ici. DIT Latinine. Diplôme universitaire de technologie. Oh, il y a ça là, awa. À ça là, université T. À ça là, DIT. D'où, diplôme, il y a climat. Diplôme, la climat. Ndekazo kosa wana, abanda kawa, na meria moleria wa, l'ère Macron a komaka a posé la candidature. Ce sont des jeunes, ce sont des jeunes, abandaka le Macron, abandaka la campagne, il y a président, l'ère abandaka le bosso, l'ère côté, a sali en marche. Hier, il faisait partie de la banane. L'ère à l'Obarzan, a sali ONG, il y a un climat, ou a sali à Kenan, on a Brazzaville. Mais c'est normal, nous ne sommes pas la ONG. Nous ne sommes pas la ONG. Il faisait partie des jeunes, qui en marche. Mais concrètement, Azana niveau T, Azana, nous on a étudié ici, à l'université. Ce qui live na yo, moi j'aimerais au Tianga en conférence avec Panzo. Devant les gens, moi je vais lui poser des questions. Poser un Kosabino, à quoi Kosa peuple congolais. Tout ça, tu n'as pas de problème, belé. Et puis, farcer le colayer, il y a le sous-sous, Koko Sabiso. Bako Sabiso. Non, à l'écaté. Moi, au Tchabiso en conférence, moi, je descends dans Evry, dans le tribunal Evry, dans reporter plainte contre mariage blanc à Salana Lekinaye. Dans reporter plainte. Pour y avoir une loi de Kolekanga. Moi-même, j'étais assistant social là. Naïb la loi qu'on les cahiers. Et puis, il y a des poto moi j'ai fait 43 ans ici. Donc, Tchanga, la conférence na yé. Bengaye, au lobby monsieur Moko na France, papa Patrick, ango kota, ango solo la yo. Tchanga na live na yé, kota na conférence. Ngale na lingi, na Alexandre, na poser ma question. Donc, poser la question, moi je n'ai rien à foutre. Mais on poser ma question dans le conservatoire. Peuple congolais, les peuples moko, ils sont intelligents. Il y a des n'importe quoi, à nous soumettre le peuple. Jamais. Elle ne va pas passer. Concernant la conférence, moi je vais tourner ma question. De toute façon, moi demain, dans la préfecture à Ivry, je vais porter plainte. Pour un mariage blanc à Salana Lekinaye. Bonjour Madame Angélica, c'est Brian Panzou, donc le mari de Grâce Témon. Nayoki Babiloko et Belezo les canaux internet. Donc moi depuis dimanche, je suis déconnecté na réseaux sociaux. J'ai même suspendu mon numéro de téléphone, donc je suis juste joignable na téléphone fixe pour éviter que makambo oyo ba memelangai et komelanga et salanga bien. Déjà je souffre un peu d'hypertension, donc pour éviter et ça la mabe. Ce qu'on attend donc cousin nanga ay otalanga donc à memelinga moi ba vidéo totala. J'ai écouté babiloko oyo sala na ba mininga nao. Moi ce que j'ai plus apprécié conseil et belé bo pesi na couple. Et le gozo les canaux internet mabe eza
il y a couple donc nga mobile ina responsable à 100%. Ba fuite oyo ebimi na ba audio ba biloko to ebimi na internet eza ngate wana vraiment faut boyer bango eza entourage parce que erreur na salaki par rapport qui proko to na zwaka kina moi sinanga donc j'avais essayé d'expliquer à na ba proche nanga dans ma famille et donc na présenta ki bango ba voice wana. Et donc Mabé n'a évité nani parmi proche nanga bimisi biloko wana. Bon, peu importe, ce qui est plus important, moi je voulais juste vous dire merci na ba conseil. Ebo sunga biso totambola bien, toi jeune couple. Grâce c'est mon épouse, hein, donc toza na biso ensemble, toza divorcé, toza séparé. Ozo les kaisaka mo pépé Mabé, eza ba turbulence. Tokoé ba nini to tirer ba leçon par rapport à ce qui se passe. Vraiment on est très abattu. Beau tenir biso rigueur par rapport à ça. Beau alain biso pour aider biso to avancer. Liba la izana hoka sika. Ba erreur et zangaté. Mabé parce que et comme internet, on a mis à nu un peu notre couple. Mais beaucoup de choses qui se sont dites na nini na barizo. Et belé ça il y a le kuta mais toko ta ba détaillé na sengi na ba bateau tout ba chroniqueuse ba chroniqueur na bateau oyo ba ça là que nité manabiso na ba famille na biso na ba proche ba oyo ba ida biso ba soutana biso ba soutena kabiso ba yo kamote ma passe batika quand même parce que on est et ça biso bien en plus on est presque à la fin de l'année donc beau comprendre imprudence na biso beau comprendre immaturité et abisso quand je dis abisso on a responsabilité à 100% puisqu'on a un mobali grâce à mon épouse to divorcé et ça femme nanga vraiment beau et bisso merci maman Angélica na bande kono il y a Moussala Moussala oyo ça vraiment beau ça là en sorte que hémorragie oyo et si là nous en famille on saura comment to solo là mais une chose est quand même sûr, Naïb Sabino, grâce à moi, toi toujours ensemble et Zan toujours épouse nanga. Donc voilà, beau aider biso, naba conseil, beau sunga biso, beau talabiso, beau zoabiso net ban nanabino, que tout ça est imprudence, tout ça est immaturité et que nga naïbi ba le songa personnellement na retiré et grâce moi sinanga a ébipé ba le son retiré mais ensemble avec après à ma famille, naba proche, tout quoi avancer vraiment. Bolimi Sabiso na oyo tos oyo ezoleka na internet. Merci Nabino Nyonso, merci na yo maman Angélica et je te souhaite une bonne journée. Merci Brian. Au revoir.